Tant akimaki liloba na ye alobaki na bato wana tant akendeki abio na akimi parce que na violé. Tala ni va comprendre jalousie ba artiste eza pona eza banzembo te. Ezali pona ba bien. Wana mutu mususu ba benga ko mingi te. Mais wana ba benga ga trop. Ba benga kaka ye. À côté de jalousie. Oui hein. Zila tana yo. Tant kaka kimi kaka na butu wana kaka na tongo wana ba 5 heures tant ya kimi wana ba 4 heures donc ba 5 heures biso mbala moko police ke papa mimba na batamo bondo senga babuka mapango ya ba nyonyo ba fioti biso pe to sala ba kende ba ko senga ba livrer non biso to senga to sala kango voyage mo to sala na côté to lobaka mais kende nana yo kana ibsa tant visa na ba refuser alinga mi boma ayo kadia zo ibsa nga bi vie uzo na te ke moi non grand tika boye abina ngo na zo moi na quitter esprit na filmer parce que na place on a réception on filmer te il faut mal bana tant abimi ngabe boule zate ya okengela mais esprit mo lobi nga na tala mbangu petite mbolo ka kosa nana batu batika me ya kima leki a continuer kana motema wana abakiselo 1+ to lo babongo abakisi ata 2+, 3+. En tout cas. Abakisi belé. Donc ils allaient rendre ngwana. Salutations à vous et merci de nous accepter pour vous informer sur la musique et sur l'invité permanent de ce nouveau numéro. Nous disons cataloguer Bodougué Bango au temps présent. Pour l'heure, aimable internaute, nous allons vous laisser suivre ces deux publicités et nous y reviendrons sur ces plateaux avec l'invité. Suivez. Mamonambwa mafila kumbundu Sifa Travels agence ya solo bamemeli biso na Kisasa moninga esika wapi bateka kabiye na réduction obele na Sifa Travels. Sifa Travels eli biso promotion ya babiye esika nyonso yo zwami yeba ki agence ezabwe moko Sifa Travels. Pour tout contact bota la numéro o ezali affiché au bas de vos écrans. Boya ebele parce que tozana promotion ya babiye yo okokaka ko kende ko somba billet tozana vente en ligne to faciliter binotage parce que musala na biso yango wana. L'agence Sifa Travels nous propose des billets à des prix hors concurrents. Hâtez-vous car la promotion est limitée. Pour tout contact, ne vous inquiétez pas. Regardez le numéro qui est affiché au bas de vos écrans. Avec Sifa Travels, la vie en mieux. Salle de fête Venice Botella. Venice Botella. Salle de fête ya kafu. Et si kawapi Yesu Masi asalaka fête ya Kana. Yo mutolobaka ba diaspora basala keloko te. Venice Botella amemeli biso salle de fête polyvalente. Osana mariage, Osana anniversaire, Osana conférence, salle de fête Venice Botella, salle polyvalente ya solo, bongo confort, likonango, soin wapi, salle de fête Venice Botella, sur avenue Ikelemba A9, Matonge, derrière Bekatef, bongo lumière na décoration tangu tosimbi musique kabasale kweya na mai poya boye ezalate. Pour tout contact appelez-nous au numéro +243 89 64 43 713. Salle de fête Venice Botella. Sika wapi Yesu abongola kama ina vino. Merci beaucoup à monsieur Neema Tumba pour Sifa
Travels. En tout cas, procurez-vous vos billets d'avion. Dans cette agence-là, vous ne serez pas déçus parce que les prix est vraiment très réduit. Bon, vous allez être très satisfait et surtout si vous y allez à mon nom. Et là, vous avez également vu la deuxième publicité de notre salle polyvalente Vénus Beauté là. En tout cas, nous sommes sur A9 de l'avenue Ikelemba. Vous ne serez pas déçus. Contactez le numéro affiché dans la publicité pour que vous soyez salle de fête, pourquoi pas vos billets à bon prix. Sur ce plateau, aimable internaute, fanatique de Nana Bodouga Télévision, pour vous, rien que pour vous satisfaire, nous recevons l'une des légendes vivantes. Lui qui, à sa manière, a beaucoup contribué à l'évolution positive de notre musique. On l'appelle le grand-père Benz Bozi Boziana, lui qui a valorisé les talents féminins, lui qui a valorisé les femmes, et lui qui continue d'ailleurs à valoriser, à bercer la musique, à m'aimer la biso bonheur. Il nous a légué vraiment dans le bas que chef d'œuvre quoi. Au soto talibo yo que non. Grand-père Benz Bozi Boziana, il est en vie. Il demeure dans son métier, dans son travail. Il s'est fait accompagner d'une chanteuse, parce que c'est son identité, hein, où on a pensé sa identité à grand-père Bozi, en la personne de Kadi Jolie. Et là, bon, ça a eu plaisir déjà. Donc, pourquoi pas au Fongola. Caméra, tout le monde a grimpé. Oh, Azana Biso, picture, merci beaucoup. Tout le monde a fait Kadi Jolie. C'est avec eux, nous allons nous entretenir. Grand-père qui nous revient de Londres, Boébi, que à Outagi déjà Poto, à Zongi, Kalamingi, mais bon, mon y était, et ton préféré, Tolak Sabinoé, à Katia. Catalogue Plus, Yanana Bodouga Télévision. Merci beaucoup à tous nos partenaires. Oh, bah, comme vous avez défilé. Merci beaucoup à Nana Ipupa, à Stridi Yende, Belele Nambongi, de Paul Mokuba, Balobike. Bah, oh, yo, combo continue na Katiwana te, on de toko otanga. Mais sinon, bah, lycée qui est Maja, ya maman Nancy, Bazawana, Maja Fula, ya Papito Kindudi, choisi Matata, Didi Banden américain qui partage, Yannick Tari, Poison Kassere, comme maître Guy Luando, maître Dorothée Madi, pourquoi pas, tout ça, tout ça, et vous, même si on ne se connaît pas, si vous m'aimez, en tout cas, je suis là pour vous. Grand-père, quand vous présenté, grand-père Benz Bozi Boziana, n'a présenté pas invité à Lelo, mais il n'est plus à présenter parce que c'est l'une des légendes vivantes. Bienvenue et bonjour, grand-père. Bonjour, Nana Bodouga. Bon retour à Kina. Kitoko. Merci. Merci beaucoup. Na joie qui avant pensana kende ba mobembo na siège et tout yo pe yepe siko na siège à catalogue. La catalogue ezama solo kitoko. Plaisir nous anini de okutibiso na. Non, plaisir ezali que évolutionner. Merci. Mutu ezo sala. Tant mutu ezo sala makambo ezaka kitoko. En tout cas. Vraiment en tout cas félicitations. Merci. Félicitations, il y a trop. D'accord. N'a pas s'appelé Kadi Mbote, Kadi Jolie. Bonjour. Bonjour maman Nana. Bah vraiment de partout dans le monde, peut se beauté. Tu as vu que vous avez un peu timide, mais on est donc chanteuse quoi, on douliste. On y a Alisango, peut ça va tout beauté. Bonjour à tout le monde, partout dans le monde là où vous nous suivez. Je vous aime trop. Merci beaucoup. Alors on a plateau au grand-père. Aux appels banzele belé kokende na olingato zwa kaka actualité. Bonne santé à yomoko puis anti-choc mobimba. Santé à Ngamoko, ça va, et ça très bien. Anti-choc, position eza pe kitoko dans le sens que tout est Londres, tout est Londres, bon, tout zungi. Tout le monde sait que Londres, tout est Londres, tout zungi. Si tu préparé Grèce. Ok. Tu préparé Grèce, tu préparé Portugal. Ok. Donc tout le bas. Novembre, novembre, si tout va bien, tu vas à Portugal. Ok, donc agenda eza date eza production ezali date ezali les 6 les 7 novembre tous en Grèce. Ok. Et puis les 14 les 15 tous en Portugal.
Ok. Bon, c'est de commis Portugal, tout à l'heure, ce qui contrat Mouegozala pour Paris. On a mis artiste, tout qui est à Paris. D'accord. C'est pas programme la mission. Bah programme et ça c'est une bonne chose. Tous on a Londres, on a place au Outi, au Kandobi, donc comment on sait caca et l'eau et la soupe pesate. Mais c'est vrai que grand-père énergie ou la jeunesse. Nul n'est sans ignorer que village vu le poids, expérience PBL, aux accords la même énergie. En tout cas, vous n'avez pas eu que changer tant au répéter. Au Pessarabiso moi et l'autre on a rep, vous pensez changer. Bien que énergie ça la même tenal kalana lelo, mais vision on continue musique lelo vision nous ani. Normalement vision on a que parce que on a dit que artiste les tibiso boé retraite zaka sokolali. Ok. Retraité à thé. Ok. Alors, vision d'Angazali, bateau Yonganazali, qu'on travaille dans Bango. Parce que leur référence c'est comme Mingi Bafi. Nazako, au travail dans Bassi. Donc, souhait dans Bassi, Naba artiste dans Zala Bango, Miba Lipe. Souhait dans Angazali, il faut s'épanouir quoi. S'épanouir. Ma grosse elle a besoin école à chanter. C'était grand-père. Bon, il connaît aussi un moyen. Et c'est un moyen pour nous faire l'école wana. Ils aussi un moyen. Grand-père ba moyen on bien boluke lango banani grand-père parce que grand-père succès oyo sala succès bano babota milelo boluka penza bo tuna ba parents na bino parce que ta papa muninga pas za papa na oso za temsu na papa biologique sous to maman te bo tuna ba parents to tuna ba boti na biso to tuna bandeko na biso succès oyo grand-père asala na mboka oyo mais non ngaso to na grand-père a na restaurant grand-père ta facture les alaka mutu moi vanda ikuna tom super jeune net ba camarade papa et dit moi ba pesa grand-père lo razo mela nana bino baby ba lobela ngebele mais grand-père bo zaki na vision te à l'époque lelo nabi moni eza vision que au salle l'école les alagité ok wana ezalaki na ngote d'accord eza lokwa neti obimiselinge loko moko normalement na koko eko salema mais na minute yo salema déjà na kota ki déjà na ba masolo mususu ok ya wana mo ya ndo zoloba quel est le senge belé c'est au senga tamsu pe belé pendant au salango et au senga pina manga belé et ça trop tard tete au mon gouvernement peso sunga artiste ça c'est une très bonne cause ce qui peut gouvernement parce que déjà gouvernement senga yi bango déjà avance na ngai ti lelo ba pesina nuté tasi bango bazilaka so muta kufiale babimi simbo romona ngo pété yango to senga bango avance ça t'avance moi avance ba pesa avance na déjà poto za la nango déjà parce que on a sima on a tout yebaté grand-père quand sa vision penza na kata makanisi na o tikela c'est côté déjà et c'est côté chanteuse po yondo longa likambo basi yondo longa ngoti lelo to wana kadi po yondo koka basi aza payé mon côté bazana Pamela, Pam Sigoma, Baza. Donc pour l'instant, nous avons un mibale. Voilà. Alors, grand-père Robert, il est solo à Londres. Londres, Kendaki, Ezaki Production, Londres, Kendaki, non, orchestre Mobimbate, mais Toyo Kaki, que au Kendaki, na chanteuse Moko. Oui. Londres, Nengue Salakaka, oui, que, anglais, Tokoti dossier à Nengue Salakaka, Tokoti dossier, tout, mais refuser Misusu. Dossier beaucoup c'est na musicien Misusu. Batutu orchestre pas orchestre Momba. Nous à fond. To coach qui na coach c'est bango na baika na besoin ba fille. D'accord. Na coach kaka ngai enfin na coach ka ba fille. Yona ba danse ba chanteuse. Okay. Mais tant comme en retrait ba pesi kaka chanteuse moko. Kaka. Motozo bati qu'est-ce qui s'est passé? C'est bon, surtout baza na statut moko. Mais grand-père pardon tozo komana tangu ba pesa ka refus ba pesa rapé ba cause non ya refus ba cause ba pesa ba cause ba pesa qui ezalaki penza bien te ezobima lokola basalaki interview basamba ki malamu te. OK
Bon, bina comprendre te parce que ndenge fi wana oba pesi asambaki na ndenge ba misuso basambaki za ndenge moko po eza na vérité kaka po bango nyoso tu baza ba artiste ba okende sika moko liloba pesa kaka moko liloba ezali kaka moko donc place wana donc to comprendre te bon nzambe moko yebi qu'est-ce qui s'est passé akei to komi kuna to beti pe yaki production to komi kuna pe to beti concert fa to beta normalement fa to beta des concerts. OK. Kutu na benga kayo kutu tant na na Londres na benga kayo tout ça. Ouais, tout ça. Tout ça là. Donc siko tangue komi siko to kono beta na Manchester na ebité qu'est-ce qui s'est passé na monaka ka la fille atengami. Mais pour y baki atengami wana concert ali boso tango beti. Déjà tango komi bazalaka bakangel en fait j'ai envie de comprendre. Non, biso otika ki na liberté na ye. Non, biso tozaki biso de to utiki. Donc ba loger biso place moko ndenge zalaka yazana chambre zanaye rapena na chambre zananga. OK. Mais le problème est que idée wana ya kokima azalaki nango à partir autaki nango déjà parce que yé auta yé tozo na Rwanda na Angola. Comment se fait-il que biso tozo kende yé na sima ba biloko na ye malamu ezongi Rwanda yazoma yé azomata avion biloko na ye nanda kuna Kishasa ekei na agence eke Rwanda moni ndenge passaki déjà calculaki donc kokima ne ezalaki déjà programmé et puis mboka loka Londres eza mboka basi okoki kokanga mutu te eloko nde na evitaki parce que so okanga mutu bakokosolo makambo linge viole ye kuta tango ya akimaki liloba na ye alobaki na bato wana ntango akendeki akimi pasi na ngai na viole tala niveau donc bolamu alikona ngo so ingratitude ngo kosela so mutu makambo kangise yo mukolo boye ba viole osu ndenge nini biso pe to go viole si bato tena kino viola te biso to viole si bato biso so mikolo ba brutalité wana biso to kokango te mais aluki 10 ya golo 10 ezalaki te mais chance biso aki prudent tango kaka kimi kaka na butu wana kaka na tongo wana ba 5 heures tango ya kimi wana ba 4 heures donc ba 5 heures biso mbala moko police et le kande nini akime le jour ba utai concert on bien bouti concert à liboso beti na so concert bozonga pe journée bozonga na so pe bien parce que tant que tu as concert tu as un hôtel c'est avec mon musique. Ah d'accord. Tant que tu as un concert tu es sur un hôtel mon centre. Tant que tu es wana ba pesi biso pe ba chambre mais tous même couloir. OK. Après jour où ya kimi eza que to bimaki to ye na biso pe bien. Tant que tu es to mata sikoyo na to ye tu as une réception. Na butu jour on va sincère ekufaki et salade sikoyo to mata auto na ba garder na soki parce que garder mo za ikana za congolais auto na ye soki mutu na butu pe ko bima sopi samboul garder abi oui mutu so nga ma ya sa prison te mutu so nga ma tomati pe to komi après gardien et comme il va 3h30 biloko gardien mati po yebisanga que na moni bato mona assez suspect bato tanga komo na yo mais ba moni ngate po kotenga na zami mulili mais nazo mona ba yeli chanteuse na yo comme la timba bale na latika pyjama na kesiko kotoke siko na chambre zanaye akena toke apparemment na moni à position correcte ya mutapongi quoi position correcte position correcte or que batouana bayebaki
bazalaki kokomela ye mais on dirait ya lala ki aleka ki na pongi siko ezalo ka biso siko tokende ko timbisa ye bola monsieur bien bien attends la téléphone c'est pas yaki ok en tout cas yobi otiki no na chambre yo ko na moni ko na bio na biso ko ka tsanga bio ba yele était ba ina bango était bon on sait jamais ba yele était na zoki na pas phase esprit bouger na bina kitanase ko kitanase na kita il est déjà aki déjà rapide lokola ascenseur ezalaki te azu quand même moi temps ya bulonga so troisième ti na se tant na komi wana oba ye tala bien tant na komi na se ya sabima ki déjà asabima ki déjà mais réception peut monier ki asabima ki réception eza ba monier na o ba monier congolais te muto a monier ezali mutu mususu en fait ya réception oya libanda parce que baza deux moko ya libanda na moko ya kati oya kati wana congolais afandaki na ye azaki na cuisine il paraît petit tango apesaki ye biloko moko boye tokutaki nango na restaurant achauffe ezali kaka passage alimwisa ye kaka alors tango tokiti après namonaka ba namona kaka ya koti or que tango ya bimi wana hakende mais siko ko bima ya bimaki bato wana bazalaki te pa azalaki na réseau te na libanda ok azongi bango yebisanga moso na nga na kima ne na kimi nga na yebisi nga mama oso kimi déjà po outi wapi siko oso kimi déjà mais lokola bato wana pasi na pekisaki aza na sim lokola ba réseau eza te yango nozongi na yebisi nga biso olingo kima na yo tokomine sikoyo mbala moko na bengi siko petit frère aye na mwasi na ye wana ba earning ka ba 4 heures du matin ba 4 heures sikoyo bozaka na réception petit frère aye ba mino pese ba conseil ngapi boule ezate ke na boto la ka téléphone boule ezate en tout cas yamba ba soki likambo ya oye bati biloko nyoso tana en tout cas mystique namona kaka ba petit sœur ba petit frère ba no solo na ye ba solo la ba pese ba conseil ba solo ba yebise ke Londres wa eloko te tala botala botala mais il déjà na mutu na ye faut ka tambola ba petit frère bake ngabi bon tomata abinango na zo moi na quitter esprit na filmer parce que na place on a réception on filmer te il faut mal bana tant abimi ngabe boule ezate ya okengela mais esprit mo bi na ngana tala mbangu petit mbolo ka kosa nana batu batikala me ya kima mbangu moko na koso te petwa na sala te yo mo zomona nazomona na ba vitre wana siko ya nazalaki kana pinjama makolo ngulu na lipapa te ba papo ya nete wana bosana ki yango na pale kadi joli ba mabe bana mabe na nyoso kati petit pepongi balobeli ba sonoli atimi et puis eloko nga na mona yango bizarre atiki tout bilamba ne tout atiki tout atika na tina on te uta kishasa bilamba ngo ateze kitoko kuna na ba o bakabele kana moi 3 jours ou 5 jours bakabele ki biloko ebela bien siko donc tolo baketonga kota ki azui connexion bakomani de bazali ko komele déjà bazali ko komele déjà oui biso sikoyo tango tokende wana totimbisaki si na comprendre est-ce que tant abimé libanda liboso tia songa po mona ibango te connexion pesa ezalaki te azongi a se connecter ba komani bo koma liboso te ngana okima bango ba ezalo ka neto zawa bango ba leki boy ba leki boy par exemple ba leki boy ba koti na balabala wana tango ya moni bango zaki wana tango ya moni bango sikoyo ma akati mbango po akota moya kolanda ye ezate grand-père tika pasi on a mona jour wana nabi oui
Donc ils ont quoi net bazolanda ye na Lyon ou na ebité. Mbolo kwa kosa nana mbolo kwa kosa parce que mbolo kwa mbangwa nazoka moi on a vu bengi sous petit fond la salle ah te nana non peut bana mawate te oui bien te batone ngwana un jour à mon accès en tout cas grand-père si on est aquí deuxième concert fait Bobeta. Bobeta était journée stressée. Il y a sa kimine, il y a sa kei. Bon sola indengwana te a garanti ça que a rassuré que quand des bazara bala malam ou tout ça, on peut se confiance et tout ya kimi. Deuxième production on a ce que Beta Maki. Et Beta Maki te na. Na Beta on a na. Yo bi nga yema na wa fi. Ozo fi kuna aibi répertoire te. Beta Maki te. Non, trop. Il y a un groupe mususu bazo mema sub artiste te. Oh mate pona ba kande ngwana. Te menga pe na yoka j'ai beaucoup de heureuse mémoire. Na habité so zara vrai bon lambe pas kenda na habité na kotu na likambo pa bendo. Un number 1 na zawa na pesho mbote yaya. Que papa mi bana batamo bondo senga babuka mapango ya ba nyonyo ba fioti biso pe to sala kende ba mo senga ba livrer non biso to senga to sala kango voyage mo to sala na lokote to lobaka me kende nana yoka na ibsa voyage mo to sala to zwa babuka lupango ebilo ni salema orke babuka lupango eza iloko moko ate ba pesio o sala iloko te suka kimi o sala rien on a droité. Oza na droit mon côté. Ah oui, il peut déjà. To meka ko sala mo simbagité. Donc sikoyo boule anines, boule zaka que pour toi qui maté. Ezaka que azana portable té. Azana portable té. Comme ça. Soka azana portable té. Portable nyo surtout et appel nyo surtout il faut les cas et pas ya leader. Mais question moko sikoyo batuna ngai babi ah oui biso ba fille oui toza na portable te poto kimate bon sikoyo ba garçon bango pe ba ko appelle portable te place on a zwa ki réponse te et puis ngape ko na ko ba kisela yo bon yaya to na concert lelo to na production lobby to ngo tikelange loko to na hotel boy ya na ngata benyinga pa na yo to solo li patikelinga mais to ko kodane boy pe na kimikaka so mtabia kima ko kima quand on le binana somme d'ailleurs qui m'a on a su que ça que tout me masuba tout est mais grand-père ça peut quoi liboso yo zwi pété yo peut ba chanteuse no peut mingi batu ba sepeli si yo ba modelo ngai na ba chanteuse nanga tout ba kimate OK ba kima ezaka ba na memaki na 2002 ba deux chanteuses bango na nde batu bakima na poto non batikala bakima te parce que ko kimi za pena mutazo kima mbango neti openaki oh ya kimi ya zam o ya kimi mtu aliboso ya kimi ba wana batikala ça na volonté na bango batikala na volonté na bango to koloba parce que batikala et puis groupe news to kendeki na bango mutukaka moko oyo ngai na Precia ezali kaka Gino Bass Kabango Serge Kabango OK ye na longola ye na masolo wana mais grand-père chokaka fort et chokaka fort maman qui maintenant souka production nabi ezalaka boye ayebi passeport te bosa ile passeport ba démarche nyonso tout bosali ba mbongo tout mais il y a qui akimi et puis soka kimi akomi ko finga yo ozomo na place mabeza la akongo loba parce que côté ya okende akoloba bien na yo te c'est rare okutala mtu akoloba bien na yo mtu sungi ya okende kaka loba kaka mabena yo oh azo bango siko passage na batika na ko ya ko violer mais ce qu'on va boularater batala ke mutwana est-ce mutwana pa ko violer ba boularater ba keka na passage wana nana ya ko c'est la makambo quoi
Viens dans la sortie qui viens l'ongouette. De balukaka ta dièse mususu ba créer dièse mususu. Te violé simité via coller. Via salinité. Et puis mère Fatia Zalit. Mère n'a pas essayé de côté place aux Zalit. Ah ouais, alors grand-père toko progresser concert on est bétaté. Bétaté. C'est quoi comment roi nyongo na côté na yo? Bon, tout cela na producteur wana tout récupérer ngo na mois de mars. Na mois de mars. Wana sikoyo ya lingaki na ya kanga moko. Alingala yanga moko mais ebisi non faute eza individuel. Ouais. La fille sogo ya kimi batonyo surtout ba mabete on ne sait pas. Ouais. Parce que moi la fille andenge to fanda sigo to ko tala la fille azaki penza nduliste te. Azaki bateau bazo ya parce que ya zaki ni Angola. Tu remarques que aya ki kaka alinga ko landa biso parce que tant yoga ika masolo ba voyage. Masolo ba voyage. Nangola kuna pratika la oyemba te? Non, ya azaki na orchestre ne kuna Angola, beta ba orchestre interprétation et tout ça. Donc on a que kuna na ko remarquer que na santé ki mo eloko moko boye. Encadré na nenge to yaki na yawa et tout ça. Mais aki na mission na eka. Parce que tongato kene mboko nini Pologne Varsovie tant visa na ba refusé alinga mi boma ayo kadia zo epsanga bivio vous on te que moi non grand-père tika boye baba ngata mutu vient na plateau te so boma ngai mais oui alinga mi boma siko yem ta timbisa inga kadi yem ta timbisa inga yebisinga binanga nini c'est le cas à commis boye de quoi tu visais raté on dirait yem t'a dépensé maïe le péto sucati donc l'air on a fallu tous maïe le tout jipe ka maïe le bon de maïe le maïe le ni soit si ba pesi visé ba boya kende souté et comme la personne tu ngo canceller peut-être que zape bongoté en tout cas place wana na comme ina parce que répertoire azana ngote bat bazana répertoire ezali kadi na Pamela vraiment alors sikoyo yazana répertoire pendate pour za mutasika OK bulu msusu na nile visa ngo bulu msusu bi na kobima penza papa mo mabe to kende kaka na meme kaka parce que le quoi il y a eu chance à kende kaka baby c'est le soubaninga le grand-père na lobisa na kadi ndambu kadi joli poni bosara bongo kadi joli kadi yo ebete ke yo ki mapenza kadi po boza soudé to zarana bino ensemble boya na bino bo vanda ka tout ça kadi lelo ekei meza kopo yo ebete kadi on dit ma petite mais bosara bongo poni bon batunya so bazande monter mana batunya so bande monter po na nga na bande so vie ke alors les musiciens pour biso qui musicien tellement et là ta biso trop et ça n'a pas tout bien que na ke poto bongo na beti na même ba image na na ovimbisa mapeka na carrière na yo to continuer ainsi de suite parce que vie aussi am tout monde akenda partout il y a za pigeon voyageur avant de la place monter donc nabi ke to kende atoke c'est venanga et tonda et vimba parce que rêve ezali que un jour na ko mape bozi mobu ya mwasi c'est ça c'est ko yebul na ezate ata so toke be mission msubo ba tuna batu biso na ba fier ngafa na ko ma grand-père à moi si mais ye mezo yo rappel surtout ba systématique no ya suza wala charisme et belé ben ouais et puis j'avais dit mais sa grand-père to vandina mon ya grand-père maman Nadine na pissé ba gros bisous bazo tuna ye yo rêve na yo o revande ni ke so lelo za pas grand-père te o sala ba genre ni ya banzembo ye alobi a sala zouk ngalobi biso to beta rumba biso awa maram to sa racho nini ye azo eza loka otanga pédagogie o maîtresse yosko otangi pédagogie pour o loba ok par exemple na bongsa avion o bongsa ba avion o monte que rêve ezandingi morote directement na mona on déjà compliqué et puis tant cas histoire ka ya voyage beta mamuta longola biloko ne nyonso na Luanda zo ba quarantine nyonso ayo vanda na Kinshasa. J'avais dit à grand-père na Pam Sungoma. Je leur ai dit que non, c'est normal. Donc grand-père a mon écran le quoi ça moi jalousie à bassin de bino bozara. Non, azaki tellement moi la malam ke biso. Biso kuto loba to rachoyer penza ko. O moni ye penza. Bano ko linga mingi wana penza donc. Ata to yaka
Tu y a na yé Kadi na la fille, tu y a biso 3 non? Logique. Parce que l'autre comme afin de la musique, elle na eto tika la biso 2 et biso 3. Yé kaka abimaka mwana malamu. Efandeli asa abimaka mwana malamu. Yé mutabimaka faux parce que yé alobaka na yé. Yé alobaka te, omona fani na yé. Afandi na yé. Linga babu wana mukili yango to vala banani. En tout cas. En tout cas, le loi ke ina yeme abebse libino hein. Non, ami baby c'est lié moko parce que na ibi pete so aza bout la carrière. Ami baby c'est lié moko. Agelu kalibala je suis sûr. Demanda kenda pa appelle les kate abenga non abenga pete. A changer numéro. Abenga te pour abike to gazé. To mona ke no abeti fo. A changer numéro direct. Donc auto senga ka peut-être atabola moi allo baba mabete eza bien te allo baba mabe alokuta te donc bonne chance na ye motamta na destin na ye to baka lobby ya Nzambe de toute façon Nzambe kande mtoye ba kati ya mutu et puis akosala na mutu de toute façon na likamyo to sala salaire ezalaka moto mutaza ndenge na ya futa ka c'est pas grave lelo zongi na awa mais to kende pe na Nzembo chela biso pe no ya chicha. Au salaire libiso featuring moko na fali pour na pesi bambo te place aza fali oyo donc dans peu de temps au kende ko honorer ba contrat na na Canada na Amérique et puis na Europe ba warrior bo somba ba billet ça bino bien fali ko kende bo sali tango Nzembo wana extrait kake yaki et mbama makasi na TikTok Nzembo ba bomo na illustration vient na de Cosmo Coco voilà archi intelligence mais mo findondo ndebo tala Nzembo et yambamaki bien na chaleur moko boye grand-père ba yembi ba suki na royemba te mais ba clip pepe ba clip salemi les autres senti penza Nzembo bima mobimba promotion penza ezate mais to zana na koyemba na mwana na auto petit non fali popa rêve na yo souhait na yo to ba olinga ki yango bongo ekokisami hein non wana eza souhait nanga parce que na ebité ceux qui King a yebi que tout ça a un bon jour na Paris na et pas ya ba gigi sikana na boîte na bango ezalaki bel soki kombo kimi tukutana na ye baloboko OK tukutana na ye wana bon to solola na ye makambo ya banzembo azobisa ngai ke alingaka mwa banzembo moko boye yanga tout ça to sola ke belé. Mais les cas d'angone, les cas na ndenge yepe ayo sala masolo na yep na ndenge Nzambe a pamboli ye ma communauté ke kitoko après bon ngabulu mo sala inga na bi te voilà na sala loko moko na petit nanga de na kene ko mona na moni ayamba inga pe très bien jour tous à écoute na Edi Badiata on a zopé ça en beauté partout Edi Badiata place à Zali parce que yem da ça qui quand même tout après vraiment un biso bien après tout solo li écoute muta pona qui bachan poni bachan vraiment en tout cas et l'eau a bien Zali parce que yé o yazoloba yango na zo sala malgré le temps difficile, il peut temps parce que ça chargé. OK. Faut que ça chargé, ça les aussi bien, ça chargé partout mais na souka a oui ça va vivre en tout cas cette fois-ci il faut tout ça obligé. OK. Na ndenge dit à Beninga non vieux yaka tala déjà système déjà nango teki pe braza bango pe uteki braza donc kaka biso kaka traverser malamoko na l'équipe place à tournage donc la disponibilité na na studio et puis na tournage après si temps na ye tout vraiment yango no moni pe makamne zo tambola malamu pas ali droit Aza droit. Sincère. Extrait et yaki et yambami makasi. Mais c'est que promotion est-ce que zaki sur le cambo aigle? On est comme un côté na yot. Promotion pe makasi. Promotion. Ah, Chicha Black Label, ma belle. Et yambama qui sur un remix à Kitoro Batikeli. Et yambama qui très bien. Yamwana pe et pe singa et loco. C'est tout le but de promotion et ça limité mais promotion salemi. Oui, et ça niveau mon côté na 207. Mais il y a une promotion on est sami kitoko
pour nazo futa makitoko. Naba. Tellement. Reconnaissance c'est ça bien. Donc nazo futa makitoko dans le sens que bon pardon dans le sens que nzembo zo kotisa. Kotisi. Ça c'est bien. C'est l'essentiel. C'est l'autre lukaka obenda moi loko. Mais tant obende loko. Nzembo za déclaré dans kombo na yo moko. Nzembo za yanga za déclaré dans kombo na nga. OK. Donc voilà. Revenu nango le lozu yo mo zo liango, zo sepelisa yo. C'est normal. Ndenge musala ngo ezala ndenge wana. Musala za ndenge wana. Yango pe nazo koloba que vraiment leki a continuer kana motema wana. Abaxelo 1+. Abaxi ata 2+, 3+. En tout cas. Abaxi belé. Donc ezala ndenge wana. Biso na mboko tolingaka vérité te. Congolais alingaka vérité te. Amona soka lobili ka moka vérité ezaloka neti akiti. Non, ko kite zate na kanisi tamso soko lobi vérité o mati. Parce que lobi vérité. Mais batikala na position na bango loko bango balingaka te ko oloba vérité parce que mingi ndenge nga nazo loba bafandi mingi oyo ya mabe bakolobela pe ndenge mosusu bakosola ngo pe ndenge mosusu mais nayebisi bango déjà bozwa na bino ndenge bino bolingi mais nga na lobi oyo vérité oyo vérité. Alors nayebi te na permission na yo penza nga na sengi ka pona bato baotala biso soki kadi je la ko osala biso te extrait wana na capella pour que question de droit d'auteur to ko tiata son wana te. Il y a des bino mais kadia c'est la sota capella chicha. Ah ouais au sakana. Bon kena no mi bino mbale ba anamongo. Donc fallait epata yo quand même na yembeli na ndenga changer ngo. Na epata yo. Alobezate ya oloba. Asale loko moko alaksa loko moko niveau mususu. Mais aza moyembi. Aza moyembi ayebi boulot. Tout le gars est boulot parce que les leçons le bio a grand contradiction aux ala. Ouais. On a musique grand ala. Tout le bagage. On va grand bakou fina noté. Azali moyembi malam. Ayebi pena boulot. Tout ça ta extrême keko makadi. Kadi au sakana. Kadi sakana dango sepelisa. Boss junior kwata maja. Kwata maja. Asala bali douana na kanisa. Ouais, yemana nae. Sali kaka. Chérie na kuluba na yo bimisanga. Sali kaka. Yenga mama. Non, osali kaka kabiloko oyo kinga sali. Ba condition na yo na yenga mama. Côté ngalinga yenga mama. Ashi commandele jago. Yenga côté wana, asala ka côté wana. Taba non côté king de. Côté king parce que de l'autre production c'est ni king mtoyo beto yo yemba ngote. De même to sakana. Ngo c'est ça king monta la ba kingez. C'est pas ça na omo ba fana ba hotelo na ndako c'est pas ça bango. Côté ya yemba panola. Kokola na lingi. Ben ba condition na ye apesaka basombela ye rond-point ya victoire natangwa pokwa lia mwa parti motukeleka te moto ameka te kaka batala ye ndenge akodenda na lolendo na nzamba momi yango na sourire ya mwa nsoni chicha yeye yenga mama yenga kadi enga la jolie la petite ya boziana engo binongo ana mongo boyaka engo binongo basaki bomanguba olekango binongo olekango enga mama nalela na boduga nalela. Nanya robeta maboko na ndako te sakai na obo na nega ba na nega ba poupette quoi. Ah oui, donc ba poupette quoi ba sepeli cause en école à grand-père c'est facile ou difficile? C'est facile un peu mais c'est trop difficile. Pesa bisona no ba différence wana parce que tango yo ko yemba na moni yemo ko sepela. Peut-être que yaka boete ou améliorer ton ndeni difficile un peu facile expliquez moi. Bon, ils sont difficile sur Ozo Yokaiti. Ils sont facile sur Ozo Yokai.
c'est tout. Parce que grand-père azala moté maman ko yako fungwama. Donc soki ka opesi litoi aux alarandeti. Moi c'était trop difficile na début na s'adapter na façon na ya koyemba. Na bando ko kate na répéter na ndako ndenge musuta na ya bona live boy na ko kate. Mais petit à petit on a 8 ans ya opesi moté mana matoi. Lelo e comment on elo ya direct lelo direct mais ça peut na ba ene na ba sœur no belé ba les kawana ba mère no belé na c'est peut ça beaucoup plus na ba chanteuse ba les capa grand-père grand-père a bimisi ba star hein en tout cas ba tout ba les kana na pesi bango ba mbote vraiment grand-père a bimisi ba star na ba chanteuse o ba les pas grand-père on a CP na bango ils ont 3 chanteuses. Non, pas de souci. Hein. Ouais. Bon, na bandi na sima, on t'a CP sanga mingeza DS. Ok. Yanda imba qui toko nanzoto ngana sangili bala. Après yesa Blazes. Blazes. Moi extrait na bango rando tout ça. Extrait Blazes ndambo ezali aimba voyage ya mikili. Denze onga sepela na ya mingi. Et puis kovanda na ndako bokoyokana te nyonso wana ezali kaka incompréhension ovandi na mobali na ndako donc c'est ça là. Et puis après ça Faïla. Ah, tu peux se faire un gros bisou. Yene la sepelani na nzembu ya Chetemba. Mais quand même extrait honoré et ça bien. Temba naleli ngamawa bolingo ezali difficile na baoyo bamigodisanga bakendaka na lombango te eza lokola bombare tardement na sepelaka na bafaçon ni wana. Très bien, reconnaissance et foot quand vous reconnaître bango boye yo pe bako reconnaîtra un jour, ça c'est bien. Mais na particularité ni lingela bango tom support na particularité au grand-père pas nzambete ayeba pete koyoka tout à l'heure que na lingela bango pona boye ba neti DS na bando c'est pas la côté féminine na na oyemba azaki un peu na moins douceur mo na voix et puis na ba façon ya ko matali kolo donc ndo matana ba octave mo o ba film sous batika lo sa na anti-choc et puis Blazes ba nuance na ye façon ando jazz sokazo yemba ezaki vraiment différent ba film sous pe ba yemba bongo tin anti-choc siko Faïla eza côté homme na ye avant na moi si mais so yemba au sentir que et kota un peu trop homme. Ok. Ouais. Ah, ils appellent particularité moi ma cassière. Yo mo apporta nini. Yo mo so tali bo touche no nini. Baninga ba yena ba touche reconnaître bango. C'est bien bon yo mo na touche no nini apporta. Bah en fait touche nanga na rôle bango si côté parce que naza en téléchargement. Non. Peut-être que touche no soit le vélo. C'est ça. Ah, peut-être que tu pas le vélo on touche no. On est à très bien. Alors grand-père na actualité à lelo le loto bande nini. Qu'est-ce qui se prépare en fait? Ou en studio, aux ça la nini na moment oyo. Na moment oyo biso toza na préparation. Toza na ba chant oyo to salaki mais oyebi ke maman tellement la fille oya Kimi biso na Londres. Aye a participé mais il y a Kimi. Donc moyen to bimisango et toi qui prêt à bimisa sikoyo to zongi de susu pour na koluka siko stratégie mususu ninga boyembela. Donc olingi ba participation et longwa obligé il fait longwa to kotika ngopana nini parce que alors Kimi biso dans ça décevoir donc faut to longwa donc tu auras la préparation toujours parce que moni ezaki na style wana siko il faut to changer façon ya oyembela ngo lisusu on a kanda ko effacer mbala mo donc mawatro on ngi effacer grand-père to kenda penda po fonatika po kende na yo na loba boye différence nini ozomona lelo ya musique à lelo na ya époque na binoto bandengwana parce que lelo pe na lelo poza mais différence à l'époque le problème ezali époque na biso nga différence lelo oyo na komi komona na différence mine monani ezali biso to passa ba moment oyo ya ba CD
Ba CD, ba cassette, ba 33 tours, ba 45 tours. Et qui moment moko ya bien pour na biso. Mais l'époque oyo moment oyo ya ba plateforme à téléchargement. Plateforme en tout cas différence pour l'instant pour nanga différence mena yangwana siko. Ba jeno ba yena na masolo oyo bango ba jeune ba bango on dirait ba ezal quoi époque na bango ba maîtriser yango malamu biso sikoyo to vivaki à époque wana te donc voilà donc na koloba na côté côté production na koloba wana mais surtout que côté musique est changé te musique est changé te musique est changé te ezaka même musique au biso to kutaki et pas il y a ba vieux na biso to beti bango pe baleki bo biso to betaki ya wana peka bango bazo beti va changer le côté ba voix est changé ba voix parce que on a voix mais niveau musique na biso ezo comme la peine à niveau international et ça peut niveau une époque ezalaka non ezalaka à l'international net ya lelo ezalaka parce que de couper cet exemple à Papa Wemba Papa Wemba azaki déjà na niveau international na vitesse wana azaki déjà na vitesse wana azalaki déjà na niveau Peter Gabriel donc azaki déjà mais azalaki na lelo pe soko tali bien sur le bito tanga tam so pe bazé belité oyo pena ba koti pena na international sur le bito tanga parce que gaz anti-polémique. Na rotanga te mais celui tout tali. Rotanga pe n'est pas bien celle polémique te. Non, mais comme là linga memara polémique. Polémique ba memara on ka polémique ba lobaka ko donc à ça côté mais na réalité bazamingi te oyo pe c'est l'international parce que na musique na musique boko ko kanate. Na vie ko tuka toloba na vie pe boko ko kanate mais siko congolais lingi bongo te alingi liloba wana te ok c'est impossible nzamba sali mutu na mais yo ça la capacité aux appels on a ba jeunes aux continuer musique so balobi que non te ba vieux bino ezaki tom so époque mon révolu bien que bo continuer bien que bo pe na ba jeune sœur et chokako so balobi te lelo quand même autre temps autre merde so baloba ona sila wala nga congolais langage monga kuna na tolera pété na ki parla ngate pona mona ke nazaka pema nazaka tambula na suna yepa na meli na ngana kolia na kito nazana ngales au moins concert to betaka o to kebo o Londres concert to beta ki bien ça tomta kimi donc omoni bakambo ezana ngwebele mutu asilaka soki akufia donc nazoloba shokaka ngai te nana donc le vendela no stabilité na musique na fandi nanga sabi na za sune loka ko prouver te nana na fandi nanga naza na loka na se plaindre te donc voilà ça c'est bien donc na chuter grand-père au tali penza répertoire no mobimba au tali penza bobenga ngobano to botite na chemo nanga na kati ya carrière nanga mutu nyonso to akozanga pe telo ya linga mingi et question passe oui na tuna ngojo papa chéri j'ai bien piana na pied bambote belé et prompt rétablissement na mignon séguin on a yebsaki bino dernièrement qui a accidenté tisikoyo azaka na hôpital nzamba zwa soin na ya zwa charge na ye mignon bunter en tout cas nous sommes de cœur avec toi frère na tuna papa chéri je me souviens nana na banzembu nanga nazomona tenyo so kitoko mabimisa quand même nzembu moko na tuna peyo on a banzembu kitoko biso to vanda boye na ba papi ki vuvu oh mon mari gabonais ngako banzembu ne belé na ko prendre on kaka pona na batu balinga yo o ba yebisa nga boduga grand-père a bête na catalogue plus biso to ko ya teka ba bienga bité dépend na programme na mais yo moko coup de cœur noir nzembu nini pour ça banzembu so botia un peu par rapport à li solo tango boye li solo moko pe boye nzembu na rappela kanga na zoa chance quand même ya sali banzembu mo ebele ya bien les a pas si pona kopona mais na koloba nzembo naza na lelo so na lobby par exemple la reine de Saba bat ba mona rara bon parce que c'est ma femme
mais naza na banzembo oyo neti mandolina. Ben bon son dernier kati. C'est ça. Mame kende na yo e. Mame. Eza nzembo mona imbaki yango na 76. Mandolina bato ya biso akala bayebi. Bayebi eza suka na chant. Eza penda. Et rappelanga ba souvenir hein. Il rappelanga ba souvenir rebelle à l'époque. Mais banzembo eza belé. Banzembo na tanka ka wana mais banzembo eza belé. Oui, marka nzembo kwa lubwako. Lubwako. C'est là mon passage. Ça lubwako muke. Nasika kape pesa kakanda na motema. Non mais c'est pas chant lokwa ba lubwako. Ba chant lokwa ba lubwako. Eza banzembo moko eza ba histoire ya solo ya bato poto. Ah OK, ba réalité. Koti bale koti boloko à prison moi si na sima a au compter na ba mista pe ba lembi na bango moi si sur comme tourner donc ba histoire ya solo ba réalité donc tout ça ba réalité belé ba changer belé maman ba changer belé kala mingi kote to zaino awawa client mo pa ko lia wa lobi ba betela nga nzembo moko bozaki ya mnora mboka mo bozaki nzembo nini c'était un jeune hein jeune ma ezaki nzembo mo mnora likingo libayembi neti banzembo mnora mboka bongo bo s'adapter na facile po so bozoye ko la bien sûr bona mnora mboka mnora mboka biso mnora mboka za pep net ka lingala. Il y a pas ma cassité. Non, non, Kilobo. Ah oui, il y a Molobo. Ça, les Kingata extrait Dominique Létanda Doma Sepela. Eliki biso na mokolo biso lotangi motote lobi na tongo ekambambanzo ngana kamio. Ah, merci beaucoup. Rodrigue Maté de les prix Nobel de la joie. Au thème sur Sepeli, Yannick Tari, pourquoi pas, Junior Kwatamaja Fula et Maman Nancy. Donc, il y a rechuté. Boni Sokoda, Boni Imiko. Bon, jusqu'à présent, Imiko a évité ce réseau existait car toujours, mais Sokoda Ezali. Sokoda Ezali. Mais. Droit d'auteur, non, c'est bon. Tout est retouché. Ok. Mais il faut assembler. Il faut assembler dans le sens que bon. Il y a la question mandat. La question mandat, dans le sens que ce que ça a 5 ans. Mais si tu as 9 ans, nous assembler et ça limité pour tout ça la vote. Ok. Voilà. Et l'autre cas est bon, il faut assembler. Il faut assembler. L'esprit est bello grand pour Ozara. Pour grand père, noko esprit yolo lisusu donc esprit à Osarate forme que aux autres chikate. Mais tu vas soit narraté. À ta côté au bas meli binombo. Au bas kabol bon ma bé. Tu vas soit narraté. Au discutate pour nino. Bon, faut talonga ndimona. Neti wamoneti oyo wa Sokoda oyo. Soko biti o chapenda mutu trokuna oyo obela. Donc ekezongi. Donc makambo ezaka makambo talaka na miso. Mais nayebi ke suka ministre oyo biso tozue oyo. Vraiment nakutanaki na ye na mama ministre tosololi azabena souci na bino hein azabena na souci ça c'est donc ayebi penza culture ta domaine donc to bango jusqu'au maman ya domaine na bino parce que ça un jeune ouais un jeune donc cela veut dire atangi atangi alandeli et tout ça parce que nous tosolaki na comprendre que mbalo penza. En tout cas, ma soeur a changé. Ma soeur a changé. Alors, grand-père Lelo, en parfaite relation, n'a pas toute la génération d'ailleurs, en parfaite relation à tout le monde. En tout cas, on a banamaïnyo surtout tout ça qui toque. Luba mutu oyo a goza lem susu a garder dans. Mais bah tout l'artiste est tout dans son là-bas. Ça va peser problématique. C'est une problématique. La problématique. Ça c'est bien. C'est là que nous allons bien. Parce que tout au salaire,
suka suka soko la lisa ka buso namona tina te place à conflit namona tina na ngote pourquoi et puis conflit mingi oya ba artiste awa nana ezate ko po moninga saki nzemba kitoko te ezali ka luka nana asali azana esika na ye studio na ye akomusama makam na ye yuma ko nana ya salite ayiniyo tala kaka niveau ya congolais ya mutema mabe kaka nengwa po moninga atongi po moninga sombaki karmo wa kitoko ezala te ko po moninga sala ke nzembo kitoko te bango baza susu wana te congolais za su côté wana te vraiment congolais akomika kota ba bien jalousie élévation nous avons progressé c'est ça nous sala kutu te taliete non pour so royemba bien yo poyemba bien royinele ce connaît nini semble que marbo banzembu te c'est ça donc comme so bato bele ba comprendre ah oui faut ba comprendre jalousie ba artiste eza pona eza banzembo te ezali pona ba bien wana mutu mususu ba benga ko mingi te mais wana babenga ga trop babenga kaka ye à côté de jalousie oui hein zila tana yo yo pe pa ko benga yo non yo nzamba pesa motema na te non nga motema na ezate tina na mote po omoni tout au sala que déjà programmé nana voilà na vie à moto eza déjà programmé ceux qui balobaki nzamba tu balobaki yo aux ampiaker aux anoka ampiaker o matokita aux alaka ampiaker ato salinenge surtout suka tamsusu au kufa parce que on forcer bon so avec aux amuta moins loko aux ana moins loko so avec mtu bono ya pa nana ko lia kitoko bono ya so avec ko kome pa nana te ko koma rapete donc tout wana eza nzambe à sa programme mutu na mutu mais congolais alingi lisolo wana te amona kaka makamnyo surtout amona kaka ndenge mususu kaka vraiment heureusement nzambe soka sa lobby destin so essayer pour traçamé donc comme na biso na soka interview na biso ya lelo grand-père na évité na ba programme au pesi biso kala mingte bo kenda lisusu mais ozana bezo ba chanteuse soute bele pe na ndak ba otala c'est décevant bo ko bebisa la baninga lobby ko bebisa la baninga nzela c'est vraiment choquant et décevant mais lokwa to ra ba tuto ko banam lokwa nzamba pesi bo moy pe mezali on a besoin ba chanteur te ba animateur te ba danseuse te Nazali, biso et pas na biso, tout boy a rappelé batouté. Mais le problème est de côté chanteuse. En tout cas, chanteuse, sokoye, hein? En tout cas, ils ont ça les ébélés. Mais, bazana bango, oyo soka Monique a sipeli aya koya na biso pour mes amis. Animateur, nous avons besoin. Ceux qui sont animateurs, animateur quelque part, Monique a un mouvement ailleurs. Guitariste, donc toujours l'ingapé, tout ça la paix, moi, qu'on révolutionner encore musique en gros. Ça c'est bien. Donc tout ça a besoin de bateau, au bagoya paix pour apporter bison un prix. Mais et ça ta question à Soka, na tuna ki na ba relation sur artiste en parfaite relation, mais ba no pe belé ba imba pa no ba ndeko belé en fait ba sœur et belé ba imba pa no, miso so bala, ba zo ko papa ti lelo, on bien miso pe ba kena pe na ranki no e bil kambosa te bolo bana te. Neti nanani. En tout cas, côté wana na solara na bangutu. Ata to solate, mais ceux qui te monani bo solola na biso. Ah OK. Bon, joli to solola na biso, joli d'état to solaka, DS to sololaka, Escola to sololaka, Betty to sololaka, ba Florence. Tata Flo, to sola Mangenda, toto zane kalaming na catalogue na kin. Proviso tata. Donc voilà, sinon bon. Baba jeune sœur na yo bien, netim kolo na mte sola na Florence, c'est tout ça qui bien. Tant yo ga makambo ya Londres, basiliki pourquoi au signaler que bisoté toya. Donc mais sinon
Sinon, tranquille. Tokomi Nasuka, grand-père, dernier message des années, ni Batouatali Biso vraiment de partout. Et ça fait plaisir de partager un moment où Akitoko, Batouatali Biso vraiment est belé, va retenir. Nasuka, ezaka que ça va encore programme Nabiso. Programme Nabiso, ezaka que na novembre, tu as na Grèce. Tu as na Grèce. Les 6, les 7, toi en Grèce. Et puis les 14, le 15, tu es en Portugal, dans maison traveling à Pagui, Pagui Production, tu es il y a Grèce, tu es Gauthier Chabani. Bon, sinon, à part ça, nous avons remerciements. Nous avons remercié, tout d'abord, nous avons remercié Edi Badiata, voilà, pire petit frère qui toque. Nous avons remercié Edi Badiata, nous avons remercié Fizo Kamba, JP Loboko, Célim Piana les bombardiers et Célim Piana les bombardiers, Rama Miezi, monsieur le maire, nous avons remercié Kaikai, Richard Kaikai, manager international. Nous avons remercié Batu Bazé Belé. Nous avons remercié Olivier Doumou, le grand manager, le grand proda à Brazzaville. Lieutenant-major Rémi Ayayos. Nous avons fait ça pour trop. Motema malamu la Rémi n'a évité ce bazar. Message bien c'est cool. Merci. Comme ça, Kadio peut ça 2-3 personnes, beauté. Et puis on a remercié. Bien sûr, na pesinde maman nana ma remerciement est belé. Donc mon gars on soutenir nga peka ndungu sala wana et ça toujours bien na papa. C'est mon boulot, pas de souci. Edi Badiata. Donc ba gros bisous na bana anti-choc sur le boss Edi Denewade avec Pam Sengoma, sans oublier maman Fatima Mandarine la grande-mère. Toujours Tokos. Toujours Tokos. Tokos, les lobby comme un manquement respecté. Non, même pas. Biso sokola na ma moto te potoziki ça. Ah, ça c'est sokola na ma malili ya bien. Ça c'est bien. Numéro PN siège à contact pour PCS, somme tenga contacter bino, ba yo déranger na makasia. Ah, numéro est à 097 56 17 475. 097 56 17 475 pour joindre grand-père Benz Bozi Boziana. Mais sinon, c'en est fini pour ce numéro. Vous avez été nombreux à suivre ce nouveau numéro auquel Toyambeli Bino, grand-père Benz Bozi Boziana, en provenance de Londres, où il a été se produire à Betty Production Moko, Yasuka et Beta Makite pour des raisons ou à Uchope Sabiso Awawa. Restez branchés sur Nana Bodouga Télévision, vous ne serez pas déçus. Partagez au max, likez, commentez. Et ça, Biso, très bien. Vous êtes partenaire, Bolingo, comme appelle, soit partenaire, donc Benga Biso, pour que tu renouvelez si vous l'êtes. Et si jamais, en tout cas, au contacter Biso pour Naba Pub, Nabino, Maram Nabino, surtout, c'est ce que nous savons faire. Alors, tu as aussi que ça na salle de fête, il y a beauté là, hein, donc, s'il te plaît, tu as une salle de fête à beauté là, et puis prochainement, hein, donc, hein, Coco, c'est la picture, on a qualité dans cette émission, pardon. So, on a séqué belé. Excusez-moi dans vos maisons parce que grand-père au solo là, mais nous avons un caméraman, moi, à zo quoi y a né na rosega na tapis, donc so na talier na katen kanon seka. Bon, talib so vraiment belé, bolière à un enseignement 193. Merci beaucoup 193 à to lambara bio to liaka bio awa wa place à bato amine ne bakota soza a ozaka mutumene. Soza a coach a ezaka nzambe mta destinée logique. On compte awa enseignement 193 Décos Moukoko, Dominique Litanda Dom, mon Papia Moukolo, Casque Serika Poison. Merci beaucoup. Retour matin des prix Nobel de la joie, Papingi Bimichuri, Tolobi qui est tous ensemble, Didi qui bande à l'américain qui partage. Donc, Olinga Rabiso, merci. Il y a qu'à s'abonner, il y a qu'à partager. Pourquoi pas, Tokomi Nasuka numéro. On vous retrouve au prochain numéro. Sinon,
Bye et Pesabiso Sport ya salle polyvalente beauté la Vénus Oezana Ikelemba à 9. Merci na maman madame Lili Bella beauté là. Salle de fête Venise Botela. Venise Botela. Salle de fête ya Kafu. Et si kawapi Yesu Masi ya salaka fête ya Kana. Yo mutolobaka ba diaspora ba salaka lokote. Venise Botela amemeli biso salle de fête polyvalente. Engaye osana mariage, osana anniversaire, osana conférence, salle de fête Venise Botela, salle polyvalente ya solo. Et bongo conforme, likonango, soin wapi, salle de fête Venise Botela, sur avenue Ikelemba A9, Matonge, derrière Bekatef, Engaye, et bongo lumière, na décoration, tangu tosimbi musique, kabasale, kweya na mai, poya boye, et zalate. Pour tout contact, appelez-nous au numéro plus 243 89 64 43 713. Salle de fête Venise Botela. Et si kawapi soit bongo la kamai na vino.